Nambi boye tilapia soki okofinga Fanny finga ye mais okotia Koffi te ozo comprendre tala mwana muyombo oyo mbanga bolite fojo mbanga ya ti awa eh? Soki okofinga tantine Fanny finga tantine Fanny, kofinga Koffi te, Koffi amasta no te. Eh, yo moko oza obengani Shikito, Shikito azwi ake na ye kote kuna, azozwa na ye kote kuna makambo eh? Soki okofinga Fanny tilapia finga Fanny mais kokotisa Koffi te, Koffi amasta no te yo. Yango wana nalobaki na okipe Fanny te mpo na na temps na ye te. Ngai naza moto, so nazali moto ya nsima lokola ye nde nalingi okipe, me naza moto ya nsima te. Kokobar moko boye mandefu ya pembe azoloba na écran, soit disant il se prétend que aza patron. Na bana koloba kozala patron déjà un palais oyo esika ovandaka, lopango wana eza ya famille Moleka, ezali terrain oyo bakabela ye ya tonga. Soit disant patron, lopango wana eza déjà ya famille Moleka. Et puis ya mibale, yo ozolobaka oza patron, otonga même pas école, otonga même pas immeuble ya 5 niveau aza nango te, aza même pas na lopango nde ndenge aza wana car eleki 100 000 $ eza te. Boye ozo se prétendre soki oza patron, oza patron ya bakiti na yo ya ndako ya bato ya misala na yo, mpe oza patron ya banani? Oza na immeuble ya 5 niveau oza nango te. Osala mwa studio moko boye, bana bato bakipe, donc bato kutu balingaka kokota na studio wana te parce que otonga mwa bikoke moko boye, otobola madusu mpona kokengela bato soki bato baye na hotel, donc bato bayaka te. Eloko nini oyo ya kosomba Ferre olemba na kosomba yango? Voiture ya kosomba nga na kosomba yango, palais ya kosomba nga na kosomba yango. Oza patron ya bakiti ya palais na yo, oza patron te, otonga immeuble te. So tobi lelo atie yo na défi, lakisa biso immeuble otonga, lakisa biso hôpital otonga, lakisa biso ekole oyo bana bazotangaka ya patron wana. Lela matolo wana bino ndenge naza koloba boye, matolo bato ya Braza, pardon, babenga bino te. Yo oza patron ndenge ozobenga? Et puis Adolphe Chilamwina aza age moko na yo te. Adolphe Chilamwina aza age moko na yo te. Adolphe Chilamwina azali, aza jeune. Aza droit na baproblème, hein? Te, naza na baproblème te, tosolola na biso ti nazo répondre ndenge bayu moko baza koleka na télévision, baza kolobaloba baniso, baza kose prétendre. Omoni lelo bayuma mosusu baza wana, abanda kotumbola bato depuis. Mais soki biso nde toza boye, nga naza bien colonisé, naza mwana Wenge. Po eza na bato mosusu bareva Wenge, babeta na Wenge te, kanda na bango wana nayebaka te soki mpo na nini. Babiso soki bana Wenge tovanda do, bato bareva Wenge, babeta na Wenge te, bakóma bilobela. Bon, lokola bango bakóma, akóma na ye porte parole ya Ferre Gola, asala niki porte parole wana, aosalanga promotion mikolo, nazosepela makasi. Mais soki obeta na Wenge te, eza faute na nga te. Nga naza professeur te, donc nakendaki kuna kopesa cours. Nakendaki kopesa cours, ntango nakei napesi cours, babino te nzembo nayembaki yango nde nayembaki yango mabe, tobandela. Ye moko, ye moko asengi tobandela, tobandeli nzembo, na corrige yango nde na corrigeaki wana. Après nake nanga, donc nakende nanga kuna kolakisa cours ya chant, après nake. Yo moko oza courant que fille moko bo alekaka oyo? Oui, tantine Fanny, aza petit na nga, mais nayebaka te vraiment so nazalaka na problème nini na ye. Mais nayo se rappeler, soki nakanisi un jour nabeta nao lisolo oyo un jour. Omoni bango nyonso nde baza wana, bakola na idéologie na nga, parce que ngam na banda idéologie. Mais mona wana ando oyemba Vita Imana ti ayebi, azalaka fan ya Vita Imana. Donc bango nyonso nde omoni wana bazalaki fan na nga. Ntango biso towuti, ntango towuti poto ya liboso ya Maison Mère, mpo idéologie ya 300 coupe, ngam nayaka nango. Alors nayaka concert moko boye ya Defe Madilu. Ntango nazobima, namoni petit yango Fanny na car. Oh, natuni sikoyo wana, bayebisi ngo te musicien ya nini wana, ya orchestre wana. Nabi alingi nini? Oh, namoni sikoyo azotianga boye. Oh, nga natuni, natuni bato ozali na bango nini yango. Nayebaki ye bien te, nazalaki na mwa liboke ya mbongo moko nazwi, nabwaki. Siko ntango nabwaki liboke ya mbongo wana, bato bawela ye, bawela ye, nga nakei. Erana na choko bazokisi ye te. Nga nayebaki ye te. Sikoyo ntango nakomi na côté ya Jamanis, obiki alandanga na car, alandanga na car, papapapapapa, brr, abloke nga nzela. Oh, nakomona makambo ekomi sérieux. Bon, à l'époque wana sikoyo nga naya na V12, surtout bandolandela bina bien. Donc wana nanu ye, ye soki Fanny wana bayebi ye nanu te. Namona abloke nga nzela, nabi oh, abloke nga nzela, ok, bon, 300 coupé, 300 coupé, nabi bon, brr, nabengi à l'époque wana maître Moussa, kende zwilanga 600. Ah, 6 ye nga sikoyo nabimi na nga na 300 coupé wana, natiki yango, nakoti na 600, nakei. Il paraît nde bayebisi ngai naye kotuna euh, masa na ngai Blaise Polo. Il paraît mwa rancune yango azalaka yango na et puis ya mibale il paraît ayaka test na maison mère jour yango ngai nazalaka te soki bazwaka ye te soki nini donc bacolère wana tellement ke areva bana ya wenge donc rancune nga mpena personnellement nde naza boye ngai nakozala na problème na ye te et puis nasengi mena pardon soki bosali bemission na bino bosalaka effort wana mpo petit wana koma kotinda mpena bato keno tunanga baquestion afere asilisi emission aye na bamaître donc c'est-à-dire ekoma te komamba justice oyo nini te basoda baya te donc yo oza na bamaître nga mpe naza na bamaître donc c'est-à-dire oke émission nga mpe nalandi yo na émission wana osilisi émission ndenge yango naolobaka ke bien aza na voiture moko te eza na plus de 100 000 dollars aa nango te mais nga naza nango. Nabi boye tilapia soki okofinga Fanny finga ye mais okotia Koffi te ozo comprendre tala mwana muyombo oyo mbanga bolite fojo mbanga ya ti awa eh? Soki okofinga tantine Fanny finga tantine Fanny kofinga Koffi te Koffi amasta no te eh Yo moko oza obengani Shikito. Shikito azui ake na ye kote kuna azozua na ye kote kuna makambu. Eh, soki okofinga Fanny tilapia finga Fanny me kokotisa Koffi te Koffi master no te yo. Mwana muyombe. Eh, mboka te. Tala tala mwana boma oyo. Eh, Fojo. Miziki osali nani album esimbi te. Album esimbi te, esimbeli wapi? Eh, esimbi wapi? Album esimbi te, osali nganda zero. Sala promotion ya miziki na yo. Omoni ngo craquer eh? Tilapia ke tiye. Mbanga ya ti awa o craquer. Okomosala ba video okomosala sala sala. Soki ofinga tantine Fanny, finga Fanny mais kokotisa makambo ya Koffi na kati te. Koffi a master no te tilapia. Mbisi. Nzombo. Tala munoko ya ti awa. Eh? Eh, tala mise oyo asila na ye ani na gaz te sans impact linzanza carton bazwi basopeli mai tala ndenge apanzana eh, wana bao bien te eh, kofi na kitata koko na ye ka wana aza vrai jo koleka yo tilapia monoko ya ti awa mbanga bolite mbanga desordre miso aza na desordre boye donc aza desordre boye album esimbi te eh, album emeti ngai na esimbi te tala banzembo banzembo ya mabe eh, banzembo wana na moto akoyoka yango soki okofinga soki fani etali biso te finga fani finga fani etali yo te finga fani soki ofinga fani masoko soki nini finga fani mekokotisa mama kofi te mpo kofi asala yo eh, outa maison merde outa maison merde eh, koko apesa yo ni koko apesa yo eloko te pa koko ozwa eloko te ozo comprendre epa kofi kofi abimisi yo epa koko oyebanaka yo epa koko oyebanaka oyebanaka te finga soki kofinga soki fani ofinga fani okotisamaka kofi te kofi amasta na yo te aliki oda na mbongo tala miso ya nzala oyo eh? nabi eh? maison de production na yo na moto aprodaka yo nani, nani moto asalaka yo eh, production nani producteur na yo eh? Ta musicien oyo akende kaka na makambo na kizaïrois musicien moko local musicien moko local oyebani te sans impact linzanza tala eloko moto abi eh, moto ayebaka pede mpo ye mpe aza pede mpo ye mpe oza moto ya cimenterie tilapia mbanga bolite mbanga desordre musicien moko ya desordre boye hmm? Boni boye ko eh? Nini yango oyo okoyela bato na television boye eh? Sans charisme tilapia wana charisme te ezalaka te esopi yo esopi yo tilapia esopi yo mwana mboka esopi yo eh? Ezalaka te oye kokrake na television oye kokrake oyo ola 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 omoni makambo oyo yango oyo makambo oyo yango nde nazolobaka ke oza na yo sans impact oza musicien moko local eh? Oza musicien moko local musique kaka na Congo eh? Oza na yo productif te musique moko kaka na Congo musique kaka na Congo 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 pia mbanga desordre mbanga salite mbanga boli fojo eh? Musicien moko osila na ye asila azalaka susu na impact te rien du tout rien du tout rien du tout donc 0 moins 0 égale 0 tilapia eh, omonaka ndenge oza te mitala ti eh, kofi nga na ye kofingaka kofi te kofi amasta na yo te eh, tala mwana oyo kutu koko abokola kuna kutu akola bien te kofi azwa yo eh, kofi apesa yo ngingi apesa yo nzembo kuna banzembo oyeba ba faux chant Tozwa kaka insecticide nzembo oyo oyemba na ba album bando bando osala ba album. Album yango nini déjà ki oyo nzembo oyo toyoki esepe ba nzembo ya 2 jours 3 jours oyo. Et puis tala musicien moko na leki na ba vie. Hein? Na leki na ba vie. Oza na ba vie te. Musicien moko soki atie video nga Igor soki natie video yo tala musicien moko boye soki atie video veut dire donc banda abandi kotia ba video na page na ye ata video moko ezwa ata 100 000 vues te. Musicien moko sans impact, musicien moko local, tu es local toi tilapia hein? La bouche des ordres, mbanga des ordres, mbanga boyisi munoko ya ti awa ozofunga mokolo oloba. Faux Joe. Wa bien te ta mutu litungulu oyo. Tete litungulu, tete de bite. Wa bien te? Hein? So oya oya ofinga finga soki tantine ofinga tantine, finga tantine, yo thérapie yo finga soki tantine. Ko kotika makambo Koffi te, Koffi amasta na yo te. Ozo comprendre mais zala thérapie omoni ka ne okende ngo makambo boye. Hein? Mise moko aza kutata world te. Hein? Aza kutu donc kaka ki ki Kinshasa kaka. Zoba zoba pe ozaka mayele te. Hein? Tala mwana boma oyo mwana mboka. Mwana bwala. Oyo kofongola misu, oyo kofongola misu na Kinshasa. Hein? Yo zela na kolakisa yo kote uta na kotia video bamona ndenge ndenge ozalaka. Ndenge ozalaka. Oh, babi PD ayebaka moninga ne PD. Eh, PD ayebaka PD. Donc c'est que c'est bon. Eh, donc c'est que yo pe c'est bon. Mutakati mini. Eh, ala thérapia. Hein? Mbanga yati awa. Yo mnoko nzombo yo. Eh, mise moko sans impact, sans gaz. Eh, balbuma esimbaka te. Azobetaka local, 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 mise moko local. Hein? Ata ba Ivoirien ba yebi yo te. Ba ba oyo basala Ivoirien, ba oyo basala Côte d'Ivoire ba ba yebi yo ba Congolais. Ba Ivoirien ba yebi yo yo. Koffi c'est un world et puis oloba oza zoba pe. Oza zoba thérapia. Oza zoba lokola ki zoba zoba oyo ya soteski oyebi ata koloba ata français te. Ba français primaire wana olobaka wana yo obetaka scrab yo. Koffi abetaka scrab. Yo obetaka scrab, obetaka génie. Hein? Obetaka génie oza na eloko te. Musique ezosimba te, tika album esimbi te. Ba nzembo nyonso yango na yango vedi madilu banda ba album ebandaki nzembo banda na ti na suka madilu madilu espèce de madilu ke ti thérapia yo keba makambo nyonso kofinga tatine finga tatine kokotisaka komba Koffi te kokotisaka komba Koffi te. Nayebi soki abongo thérapia ke ti mbisi mombo monoko ya ti awa wanani yo eloko te linzanza carton basopeli mai yo eh, album esimbi te. Eh, tala mise moko boye ane bien kutu te mise moko asila na ye alukaluka omoni ndenge ah, omoni hein omoni ndenge etravaille yo mutu etravaille impoli kaka yo kote kote ofingaka pe koko kote ofuta ofingaka koko ti eh, ofingaka ye kote outa kuna omoni bino na banoke na bino kaka boye rando ekosila ate thérapie yo koka makambo oluki thérapie hein koka yango hein.